yambo penza mama mutinga nda azala kanabiso awa yende mutwasali bapon oko zalaka koleka kasi na ngonga oyo mama mutinga azali ko yale sute bapon mama mutinga salaki sezindi na mai trace kutu ezate kaka libende oyo ezalaka bagarde funde tikali meliye moko pon azindi deja zebe zibiye nde mututo yaki komona penza depute abeta ki sete pona likambo ya nzela ezalaki obi kalonji yenda yaki ataki babanderol menyoso alakaki biso ke ye penza azotelema mingi banzela ndenge asali na terre Jean ndenge pako yoko sala awa na badara na koyokaka boye lokola tomonaki misala na ye na terre Jean ndenge asali tomoni lisusu akiti na be ya te topesaki ye confiance makasi nde yango wana tosensibilizaki meme biso bato ya quartier population ya badara to soutenir kalonji abima po yenda azali kobongisa banzela tozomona na lolenge wana kalonji pe abimi député national abimi na provincial pe lisusu na makasi ya biso badara sans blague tosoutenaki ye makasi po tomoni ba evre na ye yango wana yaki alobaki akotika biso te me lolenge tokomi mosala pe nani abandi te toyebi te akosunga oyo akosunga te tozozela kaka tobali kotoyo ndenge nzela esili kobeba penza makasi namoni ke bafandi ya quartier mai bazali penza na fokoso makasi mpo kotala mpe meme na nivo ya biloko ya koteka nzela eza te ntango babima oke kosoma biloko na bango nakanisi na bawenze place bozali kokamba a biloko ezali na bakwi mpe ya likolo mpo komona lolenge nzela eza te baplace kobima kosoma biloko koya nango esika oyo bazali koteka ku ya via awa eza ndenge nini na kotela na bosolo mama Leticia eza kaka ndenge olobi parce que commerçant akoteka biloko na lolenge ya sombeli ata kuna ya sombi na bi moko ya malamu kasi lokola nzela eza te moto ekokute mutuka ekokute soki mpo akopesa porteur akosenga mbongo moke te kotala depense ye asali akoluka mpe ye azwa quelque chose c'est comme ça que hausse de prix ezoya masango ezomata fufu ezomata population ezobika na pasi saki ya sima mpo moto akomisa awa ndako na akotyango sha a fonction ya construction na ye parce que kokomisa sima esika ye azali ezali facile te soki akomi kuna soit akiti mangongele tuko makiti na nzoko bakomema biloko wana na motu poke ekoma esika eza azofuta mbongo ebele millier eza arekile akoki kotya ndako ya $50 me ye akotyango 70-80 parce que adepensaki ebele mpo ye atonga ndako nyonso wana ezali kaka raison ya nzela eza te population ezosufre nakanisi bino moko boyoki mama elengenga lobi kotoyo bazali mpenza na kokoso makasi meme na kofanda kobika ya bato bango mpe bazali na kokoso kasi mama elene motuna mosusu ezali oyo nakoki kotuna yo lokola etant que bino boza mpe bakandi ya biro ya kartier oyo na badarade estce yo na mokonzi ya biro ya kartier un jour bokenda bomema rapport epai ya buku mesa ya komina sele koyebisa ye soki kotalisa ye lolenge ka esika oyo bino bozali kokamba bakokoso oyo bozali na yango mpo buku mesa komina sele ye azali mokambi ya sele mobiba est ce que deja bomema rapport epai na ye ya solo mama Leticia komona likambo ya boye souffrance oyo biso nanu basali ya babiro oyo ezala ngai mama officier ezala chef du quartier tovandaka na badara te tozowuta na kikoli seke kokoma na biso eza na difikulté ezangi biso kokoma te na babiro na biso toza na baletre oyo biso deja si tokoma ekomela bourgmestre mpe partisan restriction mais depuis tokomelaka ye jamais totikali komona chef ye moko ke bourgmestre ayaki kosala na repondaa biso kaatona badepute bakokoma bakozwa balimage mokolo moko kaka nde tomonaka atindaka bato moko bayaka mpe kozwa balimage bazwaka balimage keno bourgmestre nde atindi bango à l'époque erosion esukaki juste na niveau ya babiro na suite kuna ezalaki te mais depuis bazwaka baimage bakenda koza mpe rapport moko tomona bango lisusu te mai baimage ekendaki oyo na nzela bourgmestre olobi te bozwa rapport moko te estce que bino bozalaki botikaki kolobela bango to bozalaki molenge te mpo na kolandela likambo yango mpo likambo mosusu ezali moto oyo aza na esika oyo bino bozali kokamba akoyeba realité oyo eza koleka te kasi bino nde motu boza na esika wana boye estce que bozotya ye toujours nde biso tolobaka tobakaka ye mpenza mondongo mpona likambo oyo mpo akoki ye akoki komona likambo yango eza grafiko bino nde boza siterrain nde bokomona likambo eza grafe estce que bino bozobaka ye mondongo ezali boye mama Leticia parce que soki
bakokota na bena secrétariat ya commune ya Nsele bakokuta ba lettre 2022 zakuna ya 2023 zali pe janvier 2024 autouti kokoma lisusu parce que événement o yesalami na suite ya érosion et salami na janvier 2024 tokoma ki pe tokende ko tiki na ye rapport wana tiki la ki yango mais suite na ye na mtoshu bosenga na bino ekozala ni tope ezalaka nini pona quartier ya Badara. Bosenga na biso na quartier ya Badarade ezali ete bakonzi batika population congolaise te. Tozali bana ya mboka kasi tozali kobika malamu te na mboka na biso tozo souffrir. Bakonzi ba ya bazwela biso solution ya erosion oyo parce que un individu akozala capable te ya kwaranger. Soki ya kwaranger pana ye bongo suite oyo mikambo oyo ezali ya munene makasi. Erosion ezali ya mukete ezali ya munene makasi na biso population ya Badarade tokokoka te. Yango to sengi sekuru ya bakonzi bakita sur le terrain ba ya kotala lolenge likambango ezali bazwela biso solution tokozala sima na bango mpona kosoutenir bango eloko mosusu eyelinga na mutu mama Hélène koto yo lotidike ezala lotidike ezali te ebongo oyo likambo etali mai ya petwa mai pe ezali te tozali kosoufrir na bamai ya basource koluka mutu moko ayaki komeka kotya mai forage na yamba na 150 fois azote kape journée mobimba te omona kaka teki tongo ti ba 11h bakangi mwana wana azali mwana kelasi akeyi kelasi donc tozo souffrir mai ezali te lotiliki ezali te nzela ezali te me ba mapango ezali bato bavandi ebele kasi na kati ya souffrance bazokosedemerde kaka ndenge wana nakanisi bino moko bozali koyoka souffrance oyo eza na quartier oyo to pe réalité oyo biso toyokokuta na kati ya quartier oyo na maloba ya mama Hélène yatalisi ete mai eza te courant eza te bakanti boza komona bino moko boyoki mpe boza komona kasi tokoki kopusana malembe malembe totalaka libela yango ndenge esalemi mpenza po awa toza na ebandeli topusana mwa mutu topa po tomoni ti kuna na kati mpena tomoni mpenza esalemi lisusu makasi koleka makasi mpe baveni ekomi lisusu kobukana na baveni baentre ya baveni nyonso ebandi kolanda baveni c'est-à-dire tokoriske toperdre Badara nyonso te ekokeni ekozala lisusu te du fait que ezotika route principale ezali kozwa baveni ya mike ekolanda mabango nyonso tu population ekotelengala tokokende wapi bafamille ekovanda wapi mboka ezali kokufa suite ya mai ya mbula quartier ezali na position moko penché mais ezosenga quand même batonga yango kotonga puke yango ye bakoregistre bafandi oyo baza nzinganzinga awa pembeni ya baerosion oyo estce que basangana bango nyonso liboke lokola moto moko bayepa na bino baya kopesa baplainte na bango na likambo oyo pote boporte bango bopesa bango solution to mpe baide ndenge nini bakoki kosala mpona koevite ekoma ti place bamapango ezali wi bayaka mingi bakoya kaka azotomboka na chef ya quartier comme si ye moko akozala capable akozwa solution bayaka mbala ebele mpe lelo toza na réunion lisusu ya banotable ya mboka baye mpo tokoka kolobela likambo ango tokoma mikanda ekomi mpa bakonzi mpo bazwela biso solution ya likambo na bosolo mpenza bazalaka na susi makasi mpona mboka sikoyo bino bolaki bango nini po toloba awa na quartier oyo bino boza lokola président ya quartier oyo boza lokola numéro 1 ya leta ya mboka na biso bino nde boza représentat na bango sikoyo bino solution nini oyo bino bopesaka bango avant ke bazela ndenge bobele bozobwaka mbela na batoma na baleta tout consort bino oyo boza sur place oyo boza kokamba quartier oyo solution nini oyo deja bopesa bafandi ya quartier oyo nzinganzinga mpona solution topesaka neti awa bozali komona lolenge nini tozali kobenga bango yambo bakonzi baya bakonzi mokonzi babengake lelo mpe aya te ekosenga réunir bapossibilité nini ye akoki koya alors en entendant bango baya mbula mpe ezokontinue kosala mosala tozali kozwaka basaki kotya mabele tozokanga na baveni petit a petit mpe ezosunga mwa moke moke en entendant bakonzi baya nde losenga topesaki na bango yango wana bino mutu bopesaki bango basaki to bino boyebisi bango bango moko baluka basaki mutu na mutu azoluka basaki mpo aprotege nanu ndako na ye biso mpenza lokuta mabe mama na nga biso topesi bango eloko moko te nde bango moko bazosombaka basaki bazotya mabele mpe bazokende kotyakatyaka mpona kobarima yanza
esika oyo ba ekoli ezali bana oyo bazouti totali bano bazouta muna na direction pour na fin fond ya boyo pour ba ya kino ba koma tati na kasi ba ekoli ezali mpanzi oyo ezali boso na biso bana wana batambola ka trajet kolonga boyo tikuna oui bana bazouta musika ba dareza munene mama Leticia outa seyini kondo tika ba dareza kera ba rakoa rasa oyo ezali munene bazo uta likolo pe bazo kitana kati ya ba erosion oyo bazo kitana kati ya libulu ba kititi kuna mezali danger mwana zalo kona na kati ya libulu bakoki komenacer ye bino boza likolo kuna na mapango boko yebate bakoki pe même koboma ye pe bakulu na bazo profiter kokota kana kati ya erosion kobata mana babutu bazo salaka bato mabe ata mutu agangi likolo kuna bozo yo keloko na yango bino moko bauti koyoka lisusu mama elendenga lobi mpona bana ya kelasi oyo bawutaka na badara 3, 4, 5 balongwaka kuna tikote ya sei koya kotanga tikote oyo bakambi ya mboka bino moko boyoki bozoyoka bokanisa ata bana oyo bokanisa bango ata mpona bango mpo ete baza bana bake baza bana mikie mpenza bokanisa bango mpona nzela oyo le temps ki posibilité ya kolongwaka mosika kuna ti bakomaka esika oyo bana baza bato baza fragile koto komona neti ba erosion de salemi na zo yoka lisolo pe koto bato ya kubuna bazale bele oui faut ko protéger bana mwana kokoya koti na kati ya erosion mabenge tomboki mabele yezipi bango to pe kaka nde bakoki koleka kuluna bana kuluna baye batake bango bango ye bazo belela bazo bwaka mbela boyoka kolela na bango kasi tolingi tokota na etape ya mibale tope na sujet na biso ya mibale ya emission na biso mokolo mwalelo wape epai tokolobela bana kuluna bino moko boyebi enguma mokonzi kinti asa mobimba eza na quartier moko te oyo bato bazali kobenga na betando bise lolenge na lolenge bazali koloba na baradio lolenge na lolenge lolenge bana kuluna bazali koopere bazali kosala misala mikolo nyonso oyo tozali kopika na enguma mokonzi Kinshasa kasi awa pe na quartier badara de likambo wana ezangi te bana kuluna pe bazali awa mbala oyo mikolo eleki bayaka babuki kutu ti meme babiro oyo ya etat civil bayoki ata somo te kutu eza biro ya leta bamikanda ya leta ezali tu consor baye babuki bapiye batumbi na kotumba na yango sije na biso mibale tozolobela insécurité na quartier badara mama Hélène tobeta liso un peu lisolo ya likambo etali insécurité na quartier badara ezali awa quartier badara sécurité nango eza lolenge nini mama Leticia insécurité ezali ya kosakana te na kati ya badara de awa bakuluna bazali bakuluna bazouta mikondo kosala désordre ya makasi tozali na sociate ya la police na esika wapi babiro na biso ezwani kasi soki bapolisier na biso bakokende kosala intervention ministre eza mokie soki bakobeta masasi mpona kokimisa bana wana masasi eza insuffisant soki esili bango bakokima meme sociate na bango alors babiro na biso biro di quartier biro etat civil tozo tombe bavictime bana wana bakoya na babiro bakobuka bakiti nyonso bamema baregistre ya leta ya naissance batumbi baregistre adese batumbi kiti ezali te mese ezali te biro etikali kaka bongo quartier mpe lokola etat civil me tozoya biso bakonzi tozoya kaka kosala mosala na mabele okotandani puta na biro ya leta ozosala mosala service lokola etat civil esimbi bomo ya motu wana bazali bakongole bakonzi ya lobi dosie na bango ebandi kobeba na bomwana nyonso toboyi lobi bakozwa nini litomba ya bana wana ekozala nini awa bakuluna bazoya bango baza bavorien baza itili te lelo naloba bongo mpo bazali kosala mosala moko te na société na biso kasi bana oyo bazali enregistre na etat civil bango wana baministre ya lobi bamedecin ya lobi baenseignant ya lobi kasi vi na bango bazali kobebisa na bin civique bakoya babuki batumbi babebisi mpe biro ezali kokontinue kofonctionne kaka bongo kaka na mabele na bolingo lokola nga mama Hélène officier nazali congolaise nazali na susi ya mboka na nga na kolemba te koya kokoma bana na buku ya leta kasi mawa nazoyoka mosala nazosala bato bazobebisa kasi tomoni na kati ya biro du quartier biro civi tomoni mpe biro ya bapolisi eza wana eske bapolisi na biso yango mosala na bango ezali tombana na bayaka kotala malamu mpenza mama na nga la polisi na biso ezali mala
Naza wana ba policier baza nanu moke nombre bazali nanu ezali moke. Baza vraiment na compétence na kopi ko lobaboni. Pe baza na matériel ya musala na bangote armes ezali te. Dernièrement babuka nga pour la troisième fois na kende komona même ba konzina bango kuna na district. Ba lobi na nganga la somba minduki po na bango. Ngai ko civil wenza minduki ezalaka wapi? Onga na ko renforcer ba policier na ngai. Nazo senga na ba konzi. Bata la bureau ya badara ou. Inspecteur général, ata la kaka na district, parce que na komi mbala ou mbala nazo zwa solution, te babuki bureau ya état civil, ou yo 4 yon mkwa. Men nazo kontine ka ko debriye, kiti ko debriye, me sana koma. Me kiti angona debriye, bazali kaka ko zwa, naza pe moto nazo lemba. Men naza na bolingo ya peyi nangana sala musala. Alors ba renforce nga ba policier, ba pesa bango ba arme ya bien, ba pesa bango munition, ba vanda wana, po ba senze la koze la bakuluna. Bakima ka paske bazala kana munition ezala ka bangote. Soki bazana masase 5 ba beti minduki 5 esili, ba yemo kwa bandi mbango akimi ba abandone poste, c'est comme ça que bakuluna bazo ya kubuka. Mais soki masase kozala na bango ebele minduki ebele mibali ya solo ya la police, ba vandi wana kuluna kosala musalo bango bazali kosala te. Na koyana biso tomoni tomo kweza wana onzi, place frontière ya Kondo na bino badara awa mena ko tambola to tamboli muke likolo ya tukutuku toyoki nzinga nzinga ya bafandi baza wana balobike ezali pe na bana kuluna oyo baopera kanesika wana oyo bakalaka batu babotolaka batu biloko eza pe na moma oyo bana wana pe balobi kuluna kotoyo eza bano bazowuta mupatina bino te bana oyo pe ya ngambo kuna ya mikondo nde bayaka kosala pe desordre awa na biro na bino na kake eske likambo yango Ezabo solo to ezakaka nungu nungu o batu ba bazali kuluba. Ezali boye mama Leticia na kotala penza boye badarata ko bakuluna bazali me bazali bakuluna ya bongo ya miyibi ya mike mike. Bakuluna bazo ko maltrete biso na kati ya badara ezali bana ya mikongo. Kaka na pon wana esika wapi bino boleki nde esika bango bavanda kako banda ngonga ya 4h kino ba 6h bango bazali wana. Mutu akoleka telefone na misu na bango bamona te. Mbongo ya moto koboto la pe kobona. Na lolenge wana nde ba polisye ya ngambo wa badara bakenda kusala, ete ba proteje populasyon ba benga na bana wana ba yake bele na mabanga. Soki neti masasi na bango kake esili le ba polisye ba bandi mbango nde, ba kununa ba kolanda bango tiye sika wapi bango ba wuta kande ba yoko sataje bifu ndenge. Na yoki yoi na maloba na yolo vike zana ba kulusu ya ngambo na bina badara nde ba siki vizakaba tu ba fana. Ebo ba kulusu o ya ngambo ya mikondo kuna. Sana na bongo za laka nini bango baku ba sekirisa kape ba na mboka te. Ezali na lolenge wana mama soko moni esika bino bozumu tukapobo kitapon ezali na biro ya etat civil ezali pe na biro msusu wana ya la police. Ba polisye ba tekala mibale esika wana. Pona nini bango ba kende ko sala ete ba protege population ba beta masasi moto akufa ba tumba biro ya etat civil ba porte zate na kanisa boleki bomoni biro ya ndeko nanga kuna na ngambu biro secondaire ya mfumukento ya etat civil ba pia ba tumba pe ba dossier ndenge ba tumbi pa na ngai alors ba policier ba kima minduki ezalite la police ya solo solo ezalite ba kokakabana wana te soki bango ba koya 100 bango ba saka kakade pe bazana munduki ya solo te basali desordre kuna bazoko kate ya biso ndenge moko c'est comme ça que bazo sala l'état zo penza mesure moko approprié pona bana o azo penza décision ya suka bano bako na taba inapt na yebi tene ni nakoki kebila bazo décision ya suka pona bana o soit ba pesa biso moko population ko to zuela bango solution to tumbaka bango obe to sala na bano yo nini parce que mboka ebebi makasi téléphone est comme déjà vie ya moto makambune nyo ezali na kati ya téléphone mais moto azali ko yiba ya senga asomba ki yango na moto ya zote kango na 5000 francs moneli yango parce que mais vie ya muninge baby dossier comme na téléphone mbongo tozozwa na téléphone nyo c'est comme na téléphone bango bazo vanda wane loko mususu te bazo zela ka ba téléphone ya bato bazo basala ka eloko te l'état luka pe misala pour que ba jeune wana bazo pe misala Mususu ezali kozanga pe misala lisusu ndezo sala bana wana bavanda bo. Kasi soki na kosenga na president ndenga zaki kotindela biso ba message na election awa ete ako sala ba emploi epele. Nzamba sunga ye vraiment ba emploi wane ya
bana wana mususu ba kendo sala musala kozanga musala nde yango ekomi ba miyibi na ba telefone ya baninga bateka kana motu ya oyo muninga somba kite na 5000 francs na 10000 francs telefone ba somba kina ba 150 dollars tala na no degre ya likamuko ezo pesa biso pase makasi bana oyo toye ba kozela bango solution na yoki pasi mingi koyoka lolenge mama elende nga lobaki a qui repèse un rapport et pas mon conseil Bapoulous ou à l'objet et mora qui nous consomme à Mindo. Ok, bisoto yebi, Bapoulous, mission la banque Zali, combattre la bâtonne du local la banque. Sogi aux autres dans la TV, à Yomora qui nous consomme à Mindo. A ok, nous avons l'oukel en go wapi. Bakondi la bisa Bapoulous, le cambo oyo. Général, laisse qu'il limba limba. Le camba kuluna oyo. Oyo, oyo, benda eza, et ngumba mokondi, mokinchasa mobimba, et ngumba mokondi, kinchasa mobimba. Ekosi la mukolonini, ekosi la penda mukolonini, esenge la bilo penda bolu kaba mesure ya makasi pona likambo oyu. Tokoma kobika na mboka na biso na insécurité. Tozala kalisusu a l'aise te, ba mama bakoma kobika obongisi mwa suki na otimo eloko na suki no otambola l'aise te. Bazoboto la bilo ba telephone ba mbongo tu konsor, wana nyoso, tokine peto zanga, tokine peto zonga eza pona kozanga musala. Suki pe leloyo. Bokanisi bango bolukeli bwa bango mwa biloko ya kopesa bango basala mwa musala moko bakoki kosala tango mosusu pe kuluna ekozala te na pesi matondo mingi na service national ndenge bazwaka boko bakuluna bamema bango bapesa bango formation omoni keza pa moko ya malamu kasi kino lelo toyebi place sukate toyeba kalisusu teke eske bazwa bakuluna msusu bakenda esuka wapi bakoma na niveau nini po ebele pe batikali awa bazo sala musala na bango ebele pe batikali awa bazo opere na boko ba quartier nguma mokondi kinsa sana ba commune na ba quartier na bari tout consort général esengeli penza kozula biso solution na likambo o komanda jipembode ozali komanda ya la yo muto ozali kokamba la police na kati esika tomoni boloko bala luna ba fanti tomoni na kati na des ordres batumbi basalio bakoki kosala yo lokola mokambi ya la police ya kati ya quartier Badarage okoloba nini na incident oyo bana kuluna basili kosala na kati ya biro na yo merci mingi mama mpona motuna oyo tumi la police ezosala musala na risque insécurité na biso awa eza mingi na kuluna oyo eza kouta na ngambu ya mikondo tout justement na nini komo na commune ya Kimbanseke, bazo kote pa na biso na commune ya Yansele. Le temps en temps, se va sali acte kuna ya mabe, kukosa la piège awa na kati ya pont o outi kolega wana, baka ba kale wana, ba mama koto e ba papa nani bazo kota kuna te, donko bote la kosa la makamiso. Soki ba sali kamukuna ale mbala moko bazo we la koto e bayaka ba mama koto. Bayaka na ba mama, na ba papa wa kiwa pesa mabanga ba nini. Kontu teni, ya manke ya materiel bayaki awa, trapo, babuki, bureau batumbi moto donc na bozangi oyo tozali na yango nde yango na etindaki ke ba okomisa bakoma ti na nivo ya awa vraiment awa tozali mal vu na kati ya mboka na biso na kati ya kati na biso ya Badarade en tout cas kuluna pene eza pene te ezali kaka bato bazouta na ngambu ya commune ya Kimbanseke na quartier moko babengi bambila bazozwa bana ya kanseta bayaka kokota awa kosala piage awa apres bazongi. Donc même Mikolo na Monique qui me côté mon que par rapport au bazalai ko sala donc kubanda le 2 janvier jusqu'à le 12 et puis ça qui donc ma bé awa na kati na mission na quartier maman je vous remercie yo zali mokonzi ozate la bakonzi no o bazali est-ce que vous m'aimez la rabango rapport tant le makambo o bala kuni na bazala ka ndongo zo lobaki la soda bazan mukie ba mindu ki pe eza insuffisant. Est-ce que yo au comme ça par rapport toi va continuer yo mukolona mukolo o makambo e sale makana e kati e sika oyo zali ko sala mosala si si en tout cas merci mingi na mutuna réponse n'est que nazali na batu oyo ba chakinga awa c'est que nyo se sala ma awa rapport ba zwaka yango et puis baza pe na ba konzi o to ba l'équipe bango ba tinda ka rapport nous attendons réponse puisque bon bazo ko mona ba acte nezo ko sala ma yango un peu trop zato ko forcer ba konzi te ba konzi te baza pe na oyo bango pe likolo bazo ko sala et pas que fait pas tinda nous on cause la réponse toujours hein le seigneur si on me dit que tout a été bloqué dans ma commune de Tevinege mon conjoint Sika Koti je dis que ma camion sociale est salade oh il y a ma besoin de salama donc on va cause la réponse
Policiers du fait que bazalaki na ministère te bangone sur la kimaki ba abandonné poste
leba koti na kati ya biro ya état civil agent moko azalaki tango ayoki lokito yeba akimi po a se sauver atiki biro polele ba koti na kati batumbi ba registre nyonso ya des registre na tena se ezali vierge na utu kozwango kaka lobby lobby na division urbaine ye o ezalaki awa isi batumbi yango batumbi ngai registre na naissance en cours ba kati kati na ba papier na yango nyonso bakati kati yango ba morsole yango ba pasoli mususu bakena yango mususu bakati bakiti nyonso ekeyi ba table ekeyi ba tikinga biro kaka boye awa bokuti na kanisi archive nyonso bapanzaki ndako mobimba kino libanda mususu batumbi mususu bapanzi mususu mpe ba pasoli alors natikali kaka boye kiti ya kovanda ezali te mesa ya kokomela ezali te lokola nalingi peyi na ngai nazoya kaka na vandi na se natandi elamba na ngai na se nde na bandi koko toyi yo kototi mingi mama Helen liloba na oyo ya suka mpenza mpo tozokende na suka ya emission na biso ya mokolo malelo liloba ya suka nini oyo koyebisa bakonzi oyo baza likolo oyo baza kokamba biso nazali kosenga na bakonzi boye lolenge president na biso alobaki berer ya passe tokorekomanse yango te ye moko te biso nyonso torekomanse berer te bayokela nga mawa nazali kosenga ete erreur oyo ya kobuka ngai ndako erekomanse te barenforce ngai la police inspecteur général ya la police batala nanu susiat badara baelema baza moke minition eza te barenforce bango na materiel mpe barenforce ngai na baagent soki bazali ya biro ekozala sécurise parceke oyo ezali vi ya bato kongo ezokende liboso biso tozokufa me bana oyo bazokomama na biro kongo futur nde bango yo ba médecin baza na kati ba ministre ba enseignant catégorie ya mutu nyonso ezali awa toyokaki bango awa yo oza nationalité congolaise te okopostile te babandaki kosamba sama soki moto aza na preuve na ye na kati ya biro ya leta bakokita soki apresente vole 1 bakuta vole 4 na esika mwa peyi akomamaki ekozala na probleme te ezopesa ngai pase parceke nayebi bana oyo bazali kongo ya lobi oyo ezali kobeba epai na ngai na badara peut-être nakozala invité mais témoignage ya mwana wana lobi vi na ye bebi basekinze nga bapesa nga bamateriel batindela nga batable bakiti na baoyo bakosimbama motema mpona continue kosala mosala na ngai parceke jeme mon pays fona yeba kosoutenir pays na ngai na mosala na sala matondo mingi mama Helen olobi mpenza kitoko mingi mama Helen azali kosenga moto nyonso ya mawa moto nyonso oyo alingi mboka na ye oyo alingi ekolo kongo démocratique oya kotia ye maboko mpo te mosala ya leta eyebana kocontinue nakanisi tokomi mpenza na suka ya emission na biso ya mokolo malelo désannoncé a nakanisi bino nyonso boyoki ndenge komanda lobi chef du quartier lobi mama Helen lobi bango nyonso bakamami kaka na liloba moko wape pai bazali kosenga na bino bakondi bo renforce sécurité na badara badara te nzela na nzela bazali kolela awa nzela ezaki antuka basengi pardon esengeli botalela bango nzela parceke bazali na kokoso makasi kokoma bisika oyo bango bazali kosala mosala mpe sécurité awa bana koluna bazosala bazokosakane biloko awa makasi baza kosenga na mokota bapulusu ya likolo atindela bango bainstrima atindela bango bainstrima mpo ete mosala ezala malamu mpo ete bango mpe bazala na makoki ya kokanga bana ya kuluna na yango nga nakoki kosukisa kaka na koloba boye papa oyo aza na ndako aza na bana jamais akoki kosombela bana mosusu bilamba bana mosusu bafandi bilamba ya kotoboka bana nyonso bakozwa bilamba ndenge moko wana ezali conclusion ya émission na biso mokolo malelo nakanisi soki émission esepelisi bino soki mpe bozali na mposa koleka na émission numéro eza kuna numéro ya whatsapp na numéro normal ezali liboso ya etango na bino nakanisi mpona mokolo malelo tosuki awa tokutani mikongo ezali koya na quartier mosusu mpona koyeba réalité ya quartier wana lolenge nini quartier wana bazali kobika botikala malamu oye na société ba société belé boyokanisa te tokómana bafoye
naba foye nene mongo papa na mama dialogue ya sate eko malobi mwana bimi fase akimi ndaku mwana komi na balabala mwana kongola na wenze pour nini dialogue ya sate na naba foye omoni lelo mindele basangana ki basali ero mbongo komi makasi pona dialogue dialogue de sali dollar lelo esala makasi dialogue de sali lelo livre sterling esala makasi. Il y a un moment où le dialogue est nécessaire dans la vie d'Abisso. Dans tout ça, le dialogue est unitaire. Tcha tchiki tcha, Congo dialogue, Congo dialogue, Congo dialogue. Tout ça, bon, il y a un Congo dialogue, sérieux, tchiki.